Cappuccino LBG dans la nouvelle danse, Lembisa, l'homme qui nous a toujours trémoussé avec de belles mélodies. Aujourd'hui, il nous amène une très belle chanson intitulée Lembisa. Nous, on est là pour faire la promotion de nos artistes. Toko télécharger yango na ko, toko savourer mélodie oyo na ko, toko ibina yango chaque jour. Alors, ba melomane nyoso ba obolingaka musique ya bien, musique dansante, musique oza ko tremousse. Bokende, bo se préparer pour na ko somba. Evran de konabiso, Cappuccino LBG, et ko zala déjà le 19 janvier, nenge na mnatanga oza le 19 janvier, le 19 janvier 2024, na 13h30. Je pense que vous allez na Air à Congo. Alors, si vous avez un sombaye, ko pesa e force. Na lingina lobela makambu ya mama na biso, sœur na biso, petite sœur na biso, grande sœur na biso, Cindy Lecker Olomide, la femme de la légende africaine Kofi Olomide Agbepa. Antoine. Totali biso nyoso. Événement Oyo ezalaki na podium. Moi si alati bien propre, bien sapé, alataka uniformité, surtout na ba o baza ko benga ye mwana musala, bana misala balataka uniforme, ye aza exceptionnel, azolata ndenge moko na mobali na ye parce que aza nani actionnaire ya orchestre wana cher ya Kofi Olomide, quartier laté international. Balataki ndenge moko Nangina lobela geste oyo Kofi Olomide asalaki bato nyonso ba chanteur nyonso bazalaki wana bazako bina bazobina mama na biso la dame la femme à la belle voix à la voix caressante la voix séduisante mama na biso Cindy Lecker azalaki kobina azako organiser nini podium ye azalaki net maîtresse ya podium. Ne balobaka maître ya podium ye na kobenga maîtresse ya podium ye mtu azako gérer na tawana Kofi azalaki liboso azako gérer pe nini ambiance ere tomoni vient na biso quadra azongi sima Cindy azalaki tanga toujours ko continuer ko pesa batu na ye nini motivation ko continuer na rythme na danse vient na biso akeko pesa atiko simbi mama mwasi na ye na loketo atindi ki liboso a pousser liboso mama va de l'avant ezalaki tour na ye sika mama na biso Cindy azalaki kotoyo azako bina azalaki na ye ko encadrer ko gérer podium elle ko Kofi Olomide aye asi mama abina ale kabima abina mama tali Kofi et puis aleki e boti polémique e komi ko lobisa batu na ebite pourquoi population congolaise les mamans de wifi les mamans oyo balingaka Kofi Olomide te makambu nyonso e komi ya kotala makambu nyonso komi ya ko analyser surtout sur les points de vue négatifs na kosenga nanu avana kota na muzindo sika ya video oyo bandeko oyo bolingaka Cindy Lecker bino ba oyo bolingaka boza ya Kofi Olomide ba Kofi fil na ba Kofi yet mama Cindy Lecker aza deja star munene acte na ye nyoso ez bat baza kotala ngo a la loupe façon ya ko solola ya ko tambola ya ko bina ya ko yemba toza kotala yango bato bako critiquer donc mama na biso Cindy Lecker aza star bino bato boza ko partager même idée même avis nanga Bokende kolakisa ke Cindy Lecker c'est la femme d'aujourd'hui, c'est la femme qui fait vibrer la communauté. Bokende ko télécharger nzembo na ye mon bonheur et si ka lobi ke ayaki ndambu me Kofi Olomide a komisie mobimba tozo décortiquer ka nzembo il faut to sala pe marketing ya nzembo oyo ba oyo baza na posa ya ko faire partie ya ko faire partie ya batu oyo baza ko valoriser musique congolaise to kende ko streamer nzembo ya Cindy Lecker mon bonheur
tokende ko streamer yango na nzembo oyo je te jure tokende ko streamer yango to télécharger to talaka yango dans deux semaines auti ko beta 1 200 000 qui n'est pas donné à n'importe qui na Congo na biso ezala ba musicien mibali ezala basi ce n'est pas donné à n'importe qui il faut zala rebo chulo il faut zala Cindy Lecoeur Koffi Olomide Fally Ipupa Inosbi na nani Ferigola na héritier bango ba bakolo ba million na peu de temps ya carrière ya Cindy Lecoeur a kota déjà na mitema ya bato à chaque fois azaku bimisa nzembu bato bazo kende kotala ko apprécier ba qualité artistique ya naye et na lobaka ko fina ne s'était pas trompé ko pona Cindy Lecoeur na kokosi na orchestre naye bandeko si j'ai comme ici ka na ndenge ya kosakana te bocha na ba j'aime bocha ba like ba commentaire pe soki bo sepeli na émission jusque là tozo continuer ka kolobela pe ko soutenir ser na biso Cindy Lecoeur Koffi Olomide Olomide moi si a légende na biso incontournable pe incontestable biso tokotika la jamais ko manquer papa na biso Koffi Olomide au doit le protéger tel qu'il est ezala na bolamu na ye na mabe na ye au doit le protéger comme il est. Est-ce que si Yusundura zala kana problème te? Est-ce que Yusundura zana ba côté négatif était na vie? Mais comme aza légende, on ne regarde pas le côté négatif, toza ko tirer kaka côté positif. Salif Keita, yepe azana ba côté négatif na ye, azana ba délire na ye. Mais beaucoup tika la jamais koyoka ba malien babanda koloba n'importe quoi pour na ko salir kombo ya mutu. C'est impossible et inconcevable. Ezala ba papa na biso ba tabulei ba lombo makiati bazala ki na ba problème. Est-ce que possible yoka ba bazala ko finga bango façon ba bazala ko manquer respect na Koffi Olomide. Nous devons prendre conscience ya ko gérer ya ko protéger mutu na biso biso pe les gens de na biso za vivant, il faut to protéger ye. Jour moko boye basiri moko boye to mona Koffi Olomide baza ko sala re baza ko yemba na répétition vidéo en tout cas so na zwi yango na ko tia mais malheureusement na luki yango na monité boko se rappeler que Koffi aza ko yemba baza ko yemba baza ko yemba mama si ndenge baloba kaza directrice artistique ya quartier la té parce que ce n'est pas n'importe qui côté ko yemba bazoyé na balabala té bazouaye ezate ya koya kolukisa musala c'est une femme qui était na kati ya studio esika Koffi akuta ki ye azala déjà reke na kati na banzembo ya batu ebele soki lelo Koffi asala ki choix ya mwasi wana c'est parce que eza makambo ya musique Koffi aza musicien ayebi musique a découvrir talent na kati ya Cindy Lecoeur yepe musicienne tumona faso Cindy Lecoeur azobisa Koffi akata na public ba caméra zalaki parce qu'elle connaît de la musique et puis Koffi Olomide attaque son nom et peut attaquer chanteur ayebi que yepe na ba côté positif na négatif akoki ko kota pe contre ta Koffi afanda ikimia eloko ngo pe toyoka na tomona na télévision na bana ba écran et ça la ngo pe polémique était parce que c'est normal les hommes et za vie mutunyo sa sala kambeba et za normal. Mais ce qui te commis na makambo ya Cindy Lecoeur, moi si ya Koffi Olomide, donc la femme selon le cœur de Koffi Olomide. Ba mama oyo ba rata libala. Ba mama oyo ba bala mais après ko bleka ko bima bima na mibali so ki 250. Ba mama oyo malédiction landa bango na vie na bango entière. Ba mama ya TikTok o ba yebi kutu tan ya ko gérer foyer te. Ba mama ya ba réseaux sociaux oyo so ki kaka donc ba yeba ka kutu ko gérer foyer te ba yebi tango ko lambela mobali te tango ko gérer bana baza oye ba yango te bango kaka bourré na TikTok ba yeba ka pe ko sala analyse ya malonga te bango ne baza ko ya eh ba pousse ba tindi ki Cindy Lecoeur eh baby o papa mama avec ton toute l'éducation que tu as mitu na bino etondi poussière mi pepe ya poto o eza kutungisa bino eza kosala bino bien te mama Cindy Lecoeur o tozo mona batindi ki ete botala podium ndenge zalaki ndenge no tiko expliquer bino ne bandeli mama Cindy Lecoeur aza ko gérer koto ba musicien bazo bina aza ko gérer chorégraphie na ba
onanini nana ba respect ya podium parce que c'est une dame il aza ko se respecter ba mission yos baza wana il faut bazala na respect vient na biso côté liboso aza ko gérer mouvement aza ko créer nini activité na mouvement na podium et de comme poyen depuis na comme déjà 3e mission na zolo baki ko fiolo mi demi ko lo komo teka mwasi na ye a komi ko exposer sika komi tango na ya ko sala ba makambu ya ko yemba a pesi deja ba pouvoir Cindy c'est une femme qui se respecte mwasi moko ya ba calme aza mwasi ya loenge loenge te ba impolité abzeli er ko fi a zongi sika on dirait za ko zela aza ki ke ba ko bina nanu avaleka me ko fi ko mazote kaye asimbie kaka na loketo na ni na loketo abi mama leka Sinde za laki mwa disirabi, oh, aleki na ika kaba, akepeko anime makakosala makambu na ye. Kome, batu oyu, mingi sobo tali bango, kosala bawario, mingi, nalobi bango tinyo sote, mingi, kosala bawario, paske, bango ba mema ko ge, moko initil, entre Kofi na Fally. Eloko nyoso ya mabe, oba komona, eloko nyoso ba komona ya epa Kofi, ezala bien ezala mabe pona bango eza mabe il faut toujours basa la quelque chose pona ko nuire personnalité ya Kofi Olomide malheureusement mur de lamentation to benga ka le bad abada le vieux le Donald Trump na biso alobakate aza ko répliquete kala mingi tabo yaki na makambu et grâce témo ndeko na biso popol mpasola yeke o atikala jamais basitikala jamais kokutana bomoni faso boza kokosela ka Kofi makambu bozoluka ba problème place ezati bozoluka ba batik bozotia ba bato dans les rues ya Kofi Olomide me bozoko kate na minicho na zolo ba lisusu Kofi nano alobite azota la bino kaka na miso bino boza kobunda boza kosala makambu na marque na bino. Mais jusqu'au moment où j'ai fait la vidéo ici, Kofi Azolo Bate, ezala bande kone bazolo bate, boza kokota na famille ya mutu. Jamais bango bafungoli munoko baza kotala bino kaka. Bino pe bobo sana ke Fally azana famille. Bino bafani, bobo sana teke Fally azana famille. Soit Kofi pe azana bafani oyo ba kokota kota na baje oyo bino boza kokota. Mais biso ba analyste personnellement ngai. Je vous invite ya ko calmer baje. Mama Cindy o boza ko mona bokuza ko sala ba émission o ezanga mituna makolo. Oui, c'est une personne publique, asa star, bat bokolo belaye, beki ko lobela c'est normal. Mais na ndenge ya ko dénigrer personnalité na ye er bo ba misu bazolo ba. Mwana musala zanga mwana musala, mapa. Mwana musala mbongo nani aza ko kotisa Cindy azo kotisa na ki mwana musala na ye. Bino bokotika la jamais kokotisa yango makambu kozala mwana musala wano boza koloba makama masolo oyaza nango lelo tamusu bokufa jamais bokukoma na niveau ya masolo na ye mwasi boza koloba mwana musala kotika la mwana musala basombele ndako na États-Unis ya 5 millions de dollars mwasi oboza kochola ya 5 ye donc place azolala place neza 5 millions. Mais bino bat boza ko finga ye. Na ba place na bino ya location. Bozo ka soni ko sala video bat bata la ba place bo fandaka. Bozo tchaka ba. Bozo bomba ka bilongi. Paske banda ko na bino. Ya ba location ya ba 500 euro ba 600 euro. Na zolo ba na nengi ya mabete si tu bino bat boza na ba euro po wana. Bozo ya na ba analize ya pamba pamba. Mutu wana aleki bino na makambo. Bwa noir. Aza na posa aweli sakate ko change lo posa nzoto. Aza na posa ya ba choko na binote. Aza na posa ya kutia ba kabelo tu le tante. Po aparetre bel. Paske ye na kukata suki ya kaka ya Cindy. Aza laka deja kitoko. Akata suki ya kata ya laka kitoko. Boko loba, boko sala ba analize na bino. Po na kukompara ka toujours. Kofi Olomide na Cindy ke aswa diza azako vivre gane relation moko ya soki ya nini ya calvaire aza etufe na bare boko loba nenge bolingi boza ko vivre na ete soki aza etufe ya bino nini ye aponi kozala na Kofi o Kofi azala ka mobali moko brutal bino batu boza ko loba bilobela soki oza na mobali na ndako
bino boswana te bo nano boswana te atana balabala kaka ko changer échange de langage na bosala yango te boke bokota pe na mutuka boza na place publique pe monike bo moi ko swana ezalimi esalema te kaka yende bozo sala yende bozo tala boza ko juger kaka oh ma mariage na ezaboy boza ko préjuger babilo ko ba illusion moko boy nde boza ko mema na réseaux sociaux. Et belé au bazar sur la bémissoana, j'ai même ma mère à couper. Et belé, et ça basiokoutou, batika tam soukota ma balate. Et belé, et ça basio, barata, barata, ba baby sa foyer. Et belé, et ça basio, mi bali bakima bango, parce que baza, incontenable, moutou, a qui jamais ko vivre na bango. Baza vraiment neti, na yte so, nokolo banini. Ba mo ekoki ko échapper na nga mais bo comprendre mutu lokola sindi le cœur o boza ko finga boza lo bazana azo vivre na vie nga soki na za sindi at soki pon soki ba ko banda ko tindika nga boy na soki bozolo ba batindiki ko tindika mutu boy soki ko futela nga e ko sombi ba ko sombelo ndaku ya 5 millions de dollars eza 5 millions ya francs congolais te 5 millions de dollars na États-Unis na kondima. Na kondi mabati ndi kanga na podium. Po na sinda kwa 5 miyo. Mwasi boza kuchola wana. Setini fame, aza fame batante. Fame eveye. Fame moderne. Aza ko travaye. Eloko mwke. Oh, kofi aza ko manke soki nani, soki alia. Ako manke ete. Soki azala ye ko manke ende abonde la ye bazala. Kofi atika la ko bonde la yete. Kofi mkolo akendaki. Kofi aza mubali, aebi kolukisa mwasi, epe ake koluka mwasi ya balabala te, Kofi ake koluka mwasi soki na babwati te, Kofi ake koluka soki wap te, Kofi azwi mwasi oyu, joke, ondire ye aza abokoli mwasi oyu ako bala. Aebi ye comportement ki bebe, depuis sindi azala na karche la te, Kofi azo mwona evolution na ye, nenge azo kola. Mwasi boza kolobaza ko sufiri, ahozala matama boy. Bota la matama sindi le kere. Mwasi, ndenge ayaki, bota la ndenge aza. Boyo kanzembu, mo boner nenga lobi, ayaki ndambu, akomisye mobimba. Mo boner sa komase avec la lettre K, Kofi Olomide. Ye mino bozolo baza ko soufriri, ya lobi aza na boner. Boza ko se contredire. Elle, c'est elle qui va dire ce qui aza ko soufriri. Ye alobi, Kofi nde boner na ye. Ye alobi ayaki ndambu, Kofi akomisye mobimba. Bonheur na ye yango wana. Sika bino, bofanda ka place ya malonga te. Boyebi via ya sindi lekere te. Place ya lekaka, boyebi te. Place ya kota ka pe boyebi te. Nini akolea lelo bozo yeba te. Mukolo nina okuta na naba bukilo na ye na Londres. Boyebi te. Mukolo nina okende, boyebi te. Bilobela na bino kaka eo boza kumona. Bobandi kosala ba dedikshe ya pampamba. Bino bomoni ba beti sindi lekere. Bomoni penda bonande kotindika mu kotindibo atase batindikie batindikie place ya mabe we baza kotindike liboso batindika mutu baza ko pousser mutu akende liboso parce que Kofi aza kotike la ye quartier la te Kofi donc moi si on a des vice président soki Kofi Olomide za président sindi leke za vice président soki Kofi Olomide za patron ye aza patron soki Kofi Olomide aza tête ya orchestre wana sindi leke za kingo. Donc, qui moutou et kobaluka jamais sa kingo, il faut bazalami balé par tout moment. Place pour ça que moi, na bango, bokolela, bokolo, betale bino. Sindia koti kaka jamais Kofi Olomide ke azaye moko. Place nyo soubazo kende. Eza la ba voyage normal, eza la ba voyage à musique, eza la ba détente na bango, baza elongo, boko souffrir na couple ya Kofi Olomide. Bokolela, bokoloba. Réalité kotika la moko, il faut boza la capable à accepter que alia a koma le passé, boza la capable à kondima ke Cindy Lecker c'est elle la vice présidente ya quartier la te, boza la na kondima bolinga te bo sufri na vérité que Cindy Lecker c'est la femme légitime ya Kofi Olomide. Et loka suka pe, il faut bo comprendre que Cindy Lecker c'est la femme selon le cœur de Kofi Olomide. Et ça, selon le bamite manabinote. Et ça, selon ye. Ye moutaponi mwasi. Azana ayebi bagou oye. Azana ngoposa. Bagou ya lobby. Eza bagou ya lelote. Soki lobby azaki na bagou obino boza ko lobela.
lelo eza mokolo mosusu. Soki lobe azali kolia matembele, lelo aza na posa alia likambo mosusu. Eloko ikofi aza nango posa chaque jour alia, ekombo nango Cindy Lecker Olomide. Bokolinga, bosambwisa mutu oyo aza kokipe bino te. Bokolinga boloba bilobela na relation oyo bino boze boyebi te, boza na kati te. Mutu basimbi ye kaka loboko bokomi koloba. Bapesi bapesani bize kolongwa na bango Dubai bakoti na France, bapesani bakalin babise na aéroport. Bolobi ke bazobomba boli, babombaka bolingo, balakisaka bolingo te. Me bino bo, bino nde botoke expert ya bolingo. Ekoma ba mama ya wifi na Congo. Ba expert ya bolingo na kona na communauté na biso, ekoma basi ya ba TikTok. Bino ba expert ya bolingo. Bolakisaka bipe biso mibali na bino toloba, toji jaka bino. Bokosuka mabe selon ma couple wana eza couple couple de l'année couple balobeli mingi na année 2023 eza couple olomide couple o bazo babandi kolobela na 2023 eza toujours couple olomide donc Koffi Olomide il sait gérer succès aibi ko gérer actualité aibi ko koma ko tika toujours na actualité au moment où toza ko sala ba vidéo boy la personne qui gagne d'atout eza Koffi Olomide na Maman a biso Cindy Lecker. Okoloba, bokoloba, bokoganga. Cindy a dit kate. Mousso bonheur, c'est que ça commence avec la lettre K. Ayaki ndambu, Koffi a komisye mobimba. Bino boyaki ndambu pa mibali na bino. Tile lo bozo souka kaka. Botika la ozala mibimba. Te boza kaka ndambu. Me ye ayaki ndambu, da mwen de 5 a koma deja mobimba. Tala matama, tala babase. Tala forme. Bino depuis boyaki boyaki na poto kala bozaka na boza bo depuis boyaki na poto a part TikTok eloko musu boyebi ezate bozo bongate bozo changete meye ayekaka donc poto akoma ya azande mutatambulaka azoya alikiyawa akikote kuna me abonga deja bien koleka bino pourquoi parce que ebi organisation bino ba mwambonga mikemike bozwaka olebo tchango au service ya bien bien-être na bino Bokoma bato ba simshimboki, bato ba masanga, bato ba kabelo. Eloko boyebika ya mwana. Eloko malonga penza ezate apari ba masanga. Kokosa ba betize ya pampamba. Me mwana mwasi wana, azana maîtrise. Ayebi musala ya mbongo. Azui mbongo na maboko, azako mitipe ya mbongo. Azui, doke bino bosakana na mwana mkongo wana te, bosakana na ete. Bande onanga obo yoki ngati na suka. Encore une fois, nzembo mo bonere ya Cindy Lecker eza na YouTube, eza pe na ba plateforme nyoso ya téléchargement. Bola kisaki bolingiye, bola kisaki azo sala fierté ya musique na biso ya Congo, bola kisaki aza mwasi ya légende. Soki mwasi ya président baza ko benga ye première dame. E bongo mwasi ya légende ba ko benga ye nani? Wana ndesika na sukeli na émission oyo. Oya ko sipla na émission Bo tchaba j'aime, bo commenter, bo liker, bo s'abonner, sinon bo s'abonner. Tout le monde très bien, très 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 bientôt.